botise ba jeune fille non. Faut pas bima batambola ba futelo ndako. Oh, ozona garantie so bola o vandela. Toilette o pesa mbonga o pepate. Mbonga mai o futera te. Mbonga pour o futera te non. O pesa zango. Pesa ngambo. Oh. Moi eza makasi na boto wa lobunda ero ba baba batonda ba yo kaka yanso wela mbonga ndako pesa ngambo. Mimi. Na mama na yo mimi. Nga mama nga bota ma de la paix. Toi pour maman grâce à maman ya fifi. Ya fifi mo bala mwendo. Akoluka lelo basi pe musu baza ba tuli na bango ba oluka na bango mibali basa ila défense so il dépense ya yo fifi amona na basi ya malonga te pièce contre pièce oh botanga te mimi yo top osaka ndoki yebisanga so osaka na ndoki na yeba bandalo na luka basala nzemba ko délivrer yo oza motema mabe oza motema mabe na fifi faible te na ki shasa oyo mais fifi lo ba futa ndako te bandalo linga yo combien ko kengela o ya fifi okay na yo wapi kutu ndako bafuta te bango ko personne na kishasa openza to kocha pena mutu na nenga kasavubu apesi biso pe 200 na kishasa lelo pena ofana no garantie za la kate suka sana le futa be ofuta pena ba dodani ofuti okaleka 3 mois 4 mois top hein na bien ozaka de la paix nazaka nini ante wane point faible la famille de la trouble point faible na ozola ngai yango wana keno bana ngoma ba benga na ngai pona sengi mbonga ndako keno lo bana église ba benga na ngana boy tala nzambe to futa na mekai ko na lelela ki na mona na komi na suka na benga ki mwana grande sœur na ngai donc wani Eveline full option abaki ma ko lutu na yoki na oki ndengo yisinga mukolo lupango ndenga zotungisa pardon kozanga siko mto benga so afutelo sanzo bo sanja sima ko benga naye tu obenga na mama Domitine Makenza yazaka mama social za pona bato soki osisi ye obenga sunani donc on a vie à semba top on a na vie à semba vie à basi mai ba pesa mbona bango de ba pesa ki bango pesa ki wana nda ba ko pesa na pokwa hein ibele ba ya mwana moso sani ki tuka sa ko ngala lokola minzoto te mo se ki to fasu mama na yo Maman fout un bon mandat côté. Bon fout à liboso tu no fout ki to de sans maman ko sonta pe biso ba to pesa. Garantie ça la raté. Hein? On nous retient mon nom. Bah comment on a dit la jeune fille sur les sika yo fele na maman na yo. Là les sika fele te maman to kota to futa garantie na biso lo ba ka bien. Si la te. Oh, quand on va payer ça mon nom. Grâce à bino yo so na ngate na kotinga lo maman ma to on so na ngate lo bibongo bo perception bongo ka. Na pesa yo. Na moi si na pesa. Ko finga la maman ke. Wani mimi. Nous la tanyo la tempo. Top. Bomba ya. Top. Omoni ngoko na ndenga za boy. ngote. Nanzala ngobi. Nanzimi. Yo Mimi toke ba Gracia. Mama mimi. Tali ngole na ngai. Toke. Mais tami bali nde ba o parquet yo jeune chose na. Ba mi bali ba o parquet ti le ona ndako mama bino lo. Ngo wese bo pesa ya ko pepate. Mai bozo futa na pasi. Ura bozo futa na pasi. Soki bokokite bokele mboka bobenga bandeko bino mboka babombela bino esika mbonga courant eza combien mama ya ndako kuto oko ya courant eza combien ngala banda ya courant eza combien na courant point faible na courant bongo ndako okolakisa ngani yoko kana mimba telemisa loketo no telemisa loketo mama seke kala nonga sia mama seke mali ngala ngabongo ti so ya malamu so ba clear futa ndako tant to pingana ninga bote kana silika mabela za kanda mukuse mwana koko sakana ngai te asili so na siliki na kolongola bino bindama na porte ndako na fana na okele na ebisio na silika mabela ko teka so batana mbongo na tango mobana nga tonga kinda kwa tongela ki bino ko yene so bata pesa bino nzela ngo sakana batunios futa to zo te so longoli bilambo na ko koma bino na mingo futa ndako te ko koma ngona mama aso na komote bolongoli kombo nanga bandoki mitama tue kofuta ndako toomona talongola so bilamba botutu ebakisa yo mpe nsima koloba ntango olobi olingo banda na courant tolaela yango na moi fo tolaela courant ngo na kati ya ndako sikoyo yo mpe kitoko nyonso efandi boye grâce mpona nini mama soki apoti mona naye kitoko azomona chance azomona mibali aomona mbongo mais mpa nonga na omona na ngai eloko te apaozoolobelanga maloba bien nde bamama mosusu bazosukola mwana ozoloba mwana nga na banda koloba makambo malamu grâce ya naboti yo koma na taille bima kitoko obanda kotia mpe basile nyonso naloba yango ebimi bongo sikoyo chance eza te mpo na nini mama chance ezayango eyaka likambo nde ata fifi aza api bo makele nyonso ti eleka fifi aza te mpe naza nabengi mwana mama leki na bino wani nani wani Eveline na full option soki akosunga biso asunga nayebisaki eto wana eloko te po na minute on a mon elon akosala te bazana raison ata bafingi ata akomi ndenge abya kokoma bana garantie eza te siko tovandeli nini osiko tokosana to bimana balaba tobondelaka kaka
nini siko lipa na la tikika akobima ka muke na bimbo mama lipesa sute kuna lia nini vraiment sonité Arline Arline est-ce que yo ko loba tonga na to sa débat lipa 500 francs ozomi tala ndingo zate ozui silo lati ozui moi chaînette ya garantie bien otie na nzoto ozui manzako tie mais mbonga manzaka na mbonga basilo okosomba pe biloko to lambi pe na ndako zalo kwa baninga mususu nga na yebi ba camarade bokola na bango sente ya kisompa lelo nzamba pambola ya pesa mobali convoque kisompa les millionnaires silencieux baboti pe bana bana ba kolisi pe bana mais yo ti lelo maman na lipa na yo ya 500 ozo discuter maman na olia nini okenda na mbala mbongo nga na age na nga te Arline nga mama na ndenge za wana so na tali baninga génération na nga Edith kilanda moko tonga nazopela o abala mondele ya zalaka te baza ko envier biso mais lelo mokilo ndenge ezalaka tana ngane na tikali bona studio mais ye omeka te na Lubumbashi na mapango na Kongo na mapango na poto na mapango et bongo yo mwana nga na loba chaque fois Arline onga mama no na rataki yoko hatango sente qui sont posolo ba sente qui sont pandé za na mobali na ya salaka azo homme d'affaires aluka mbongo na nga mobali na nga za possibilité mama o comprendre na sente qui sont pandé ni mata yo soki mobali na possibilité to ko luka mobali na possibilité te ona nini boy ozo ningo landa balia na nga na kati yango nani na nga balia na ngelanda oti na boya oluka musala mama lipa na nga na oluka musala yo nazo landa ka mama biso ata yo moko lipa mama kwa mama abino mbongo yo ko cha manzako ko lamba te o lande na nga lipa de ya 500 mama ta yo moko kwa do sala ngo kwani nasa ki onga jaza 15 na ngai pesa 15 abatu tofuta ndako abatu uzopesa ka te tobanda ondokoloba na nga banda na pokwa mama na otutemisanga kuna mais yo isalo pese $15 o ba ke ya Nicole $15 ba selo sima basi aboyi alingambo kwa ndambo ata so ba kan boso ne to ba no futa ndambo mo sesa tineti mwana nga mnafutaki na binse 30 na nga nyonso ngai e bongo bengi busy mondele te benga busy mondela e denga tine ata $50 na bengi ya busy mondele telefone na ezo lekate na bengi kuna adjoint na e wana ya réunion na bango ya force tranquille téléphone elekate nde na bolongo mona nga koma elesi silinga pesa ka $15 ba tuza eloko te yo ko fanda kana ndako ka boye ye azofanda meta manzaka te basila te ma lukango nini oyo ya linzanza o ni mutatina kyango te bizi mtu kama tindaki ba montre tindaki ngozani linza tala ngoba soke na ona zando mama na eba ba montre la bisa monte au bas pesa ça boyo zo ganga makelelo ça c'est ça c'est un truc za mo no kote kelongo est-ce que biloko bisa continue nga bloka mabe ya na o aleli pa nga pona nini na tikili pa nga na ko lukela ngo kamwa taji na mo 500 na ka benga 500 na batu soni na age na mo skitoko ozana o mineur mo zo mata ba yo ka utipu na donc ezaka pona lipa po mama na le lipa alumbela nga kuna oza jamu mo sim ko sa mamloko ndiro za vierge ba les vierge out lipa ta manzaka na eza bat balila lipa tamaka atiki lipa na ye atiki lipa nenga na le yango soloba yango mbongo ya chaki manzako tonti achisi na manzako yo chisa abenge pa muninga na ye mama azene na bongo te talango bien bisa koti dangelo kama bese kutwa yebisa kanga na teka ngota bi Nicole kote kangote eza pena ya makambo te ya Nicole vraiment ozana montre na yebisa ki ba okate liboko ko musuli kwa montre ndako te sko o tinenga sona benga ya business modele ngana yeba kete jour nazo benga ye atuninga boni montre nga bi te montre ça nga bi attention montre na yebisa kote kangote nde na ko yeba o ya montre valeur nga montre ngo ya valeur ya des diamants to or abi o kende na bijoutier kende na zando ça va tout soleti elali puto de mutima kenja tindela kiyo mobimba ya super penta e bongo za super pe zukaba mama yo somona de mutima kenja tinduka be
ata kuna mbongo na osombela mama maputa tipo mama yeba ne valeur sika na mweza $150 ya sika liputo ndenge domiti na tindela ka nini mobimba wana oluni papa nga na okona olinga na comprendre lo mobwe ko na omona te papa yo l'air yo tonga banda kuno na tango flama mama top na bana ne bazalaka na tikala komona locataire ta vanda 12 mois impayé non na tchekutu bambongo maite na tcheno ya ba courante papa biso siko to lia mama top to lia bana tika ko yoka passe nga na sina soki déjà mutu azwa ko pesa biso garantie to pa bima mutu ana remplacer na ndo pesa ozo mutu daku na yo mafiokele to balana pour le meilleur pour le pire biloko no eza nga to sa communauté de bien non oyoki ozo makanga top ozo makanga na ye no eza clair ngala ozo makanga top oyebi nga na bra Congo to pa onda za na bra Congo Chiko, tu yukana baba nda kufuta nda kubiente. Oh papa lobi bien baba nda ofuta za kala. Ba frikrité. Papa locataire nda ko afuta ote demo bi mala des yo chai. Na kamo ke yo. Na topo ko kakoloba te. Na topo ko kate kwa. Garantie za raté. Bazala wana. Aboni ko bazala te papa ba ofanda te. Dama commissionnaire ba oyana. Mimi. Obuta mokuta lupango. Le baba okufa. Ki basala mikando batia ukutia. Uyebi ndenge bimela te. Kasi kombo ya fifi ba kisa zo kombo grâce ba so ya mama top. Na ucha bangote. Mais bazala wana. Bazala te. Bazala du frikrité. Mazaki les difficultés encore ba teleboso za na mukiliza bango. So bango yi difficulté ki ba simi ndeba bima tiki. Oh ba fani bena ndoko déchet au salon douche ba na tuna kate zalara. To mi ngozo ko suka la salle de bain ko suka salle de bain ko suka salle de bain. Mbongo futa te. Siko yo pacho omona ka ndie topa munene omona lukola obuka salle de bain. Nandeni. Omoni teme mama ngana tshelo mo mama ngana tshelo mo fongola misu ba vieya boy bazana makambo sese omona lelo likasoki mama tshela kiti libando fandi bo ndoko fanda ka to ba fandi so na mama top omona ye grâce koma ka kolata bloka mike muta pasi kana roba mini mobile pato ko kata ko futela bango ndako mobile so za faible boy seka aza elo mo asimbela akuna ane sika moka ye kamela ke sika ya faible mwana pena na kangi papa alinga bimisa 2000 pesa grâce wa faible neni tiso pesa mimi ndo 2000 apa mbonga wenzi opia mimini 2000 richani et ça les notes 600 matembela 500 la mère à 500 mafuta linzanza 200 moi mbuma pipi ba akyo senga fufu yo pena ya ba benga ko chutosh papa ngala calculer 2000 shito on passe ba sitoshi basuki sangane na yana remplacer sitoshimo longa ngaja mbadi mimi kijengi kena ko kebenga na commissionnaire na benga ye papa to papa benga papa pas simizi mimi papa la mimi yebisha commissionnaire na yebi aya lelo penza de pesa na mkolo te na ota mo makolongulu kasi na mkolo ja mkolo kasi mwana ota mo na papex Oleg nini roba ya mado bon yo ngala sani on wala sanga pina ni mane sito mo nie moi si mo mbabanda to kola tendre chez jati tande sona nini on pa na mobali mo bimbo na côté prix côté rina ba locataire tande soni on pesa na côté nini côté prix na oteka nini ona ucha prix mawa na oteka nini ona ma fekele pardon moi je makasi côté kuna tika na fana kimia côté kuna zelaka ma to pa legio na munene mo ja pour ko lega top otombolinga la réalité dans mon belé bino côté omoni ba génération surtout oyelelo parce que bino ba génération oboya montante hein obozuya ba pré ba biso jeune oza bogar oza bo et puis oza bon nouveau kabela moi aussi jeune ya lelo na modernisation montant en cadre moi ah Dieu ça mon mine il le ça mon mine mon a découvert beauté a découvert qui bateka liputa bien bateka lamba bien na zandu mon mine ya sauter mon mine to comme belle fille on yo siko était que vrai jo na so mbona kabili momi o moni na lati butanga vela no boluni ngate bien habillé ba Philippe Lane les allez le kolula na roda bandaka tongo so mon muto asenga boy ndina lati boyi likona ngati na si ponga mona ngalo kata ngati basuki nakata suki te ofele ona bimisi mona nakata suki ofele pa momi ngana na bimisi mona kota suki te je vais me faire coiffer à même salon non so la ponga mona bi na mi na panga momi ngata il faut que au début siko ya ba momi susu ako ya pene bande libo yo faut libérer na nous pour bien l'esprit au départ déjà il faut au moni départ sur ma bé nous souhaiter ngami OK makambo bana na départ au cousin momina au moni bible obi on appelle exemple la bible bible ko lobaki la femme quittera chez bango pour s'attacher à son homme bible lobani c'est l'homme qui quitte ao kangama na mwasi mutu so abo bengo gigolo te
Bible de lobby, il faut quitter. Il y a qui gigole d'un esprit. On est ce que esprit. Ah, absolument. Pour moi, tout ça, il question qui est mené à moi, si ata azana mbongo soki azana mobilité, ezali souci ami kolona. Attends là. Mais ça c'est Joe. Papa. Oh, zombo on est balade. Mi balade. Je fais na côte ça, mais non, on a mis par quoi il douce hein. Na momi ne. Eh. Côté petit moi. Petit moi balé lina mabe. Nous les motos dans la bibois, petit moi tala trop. Ça veut dire le roba. Eh regarde, il faut continuer les gars. On comprend atteindre le flèche positive. Au bois que les regards. Bager des yango, bager des lèvres, savoir si aussi c'est balé voilà. On folie, à Koufi. On comprend au big langage, on langage d'amour. Au taliga momi, na miss na aussi pour le bitro. Pour le bitro. Ah, on sait mouvement mon voix. Toi tali boy, au moins pas tali. Au télémi, OK, tala. Yo au travers organisme, il y a PC pour Masuba. À télémi Olandi. Vandoki. Va diable. Là, maintenant ma bête, toi la carte, c'est au colon là. Vieux. Mais vieux le roi Gesho. Maintenant ma bête, là c'est langage que vous avez dans Gaza. Attends. Il y a pas de comme lui. La père na biso biso ki. On fait ça à moi sindé. Kasité 21e papa na ngai. Nga bête masulanti. Vous continuez vieux point. Na bête non plus moyen âge. Na bête contemporain. C'est ça. 21e siècle évolution. Au rose na chemise à cigaté là. Boga. Omoni babilo mususu te mona lemba. Na contredire te. Mais babilo mususu koyo otala nanga mbongo nanga na poche mais moi sango so na pesa yedi neto ya boya ngai pamba. L'abondance divient ne nuit jamais. Attends, on a 10 millions, il faut le comme 11 millions. 11 millions, c'est ça. Mais non, c'est bon, on va passer mon clair. Voilà sur la clair. Il faut dans le euro timba. Lobi vie eluza pangaison. Moi musu za la na yi. Azo nga jomo wa décorer. Ngana za peut-être na boga. Tani za itani na tambulo na maneke. Donc na solo tambulo momi na décorer déjà. So ofele na ngana tambulo na yo. Et pour na so to la na perdre d'énergie, na chose na la wali boma. Mais c'est nous bana ba kisi. Wali boma. Oui. Bonjour. Justement, mon fils, après. Je peux entrer les là. Quand tu as dit non, c'est que c'est géné, vous voyez pas que vous pas beaucoup de mais là, tu as En fait, je me disais qu'il y a un bout d'année à la dernière couloir. Autre sur la on y a tangate. On a tangate. Il y a des mecs à se Malembe o, il y a Vanda. Ça bien. Vanda ko toi de bon ça m'a coloqué. On fait la carone ya Vanda. Na ndaza télé. Arlene. Azadi. Azanga kiba bas ba tana. Mikolo na za problème à téléphone. Ya jovi ndi niko oui makambo. Eke bien. Tuzubunda bunda ka. Zama zamu zamela maneto za katika ibada jovi. Obi kende to zamu mama le bazole la moko. Atiku mali kini na wale. Bana la matatu la meta no so apply. Bien to le madesu. Madesu ezaki lo sokaya pa. E makata e. Yo ndelo ko yo bosu na biso ba bokilo na. Ya jovi fana yo to lambi. C'est tolamité. Est-ce que Arline a bien eu tolamité? Non, Arline n'a pas eu. Et puis kolamba na biso, kolia na biso. Et ça devoir na yo te. Abina ya kolia. Fanda na yo, kolia na biso ya devoir na yo te. Oh maman, est-ce qu'il y a des problèmes qui na pose? Aza na été ya. Ndenge ni kolia na biso feza na maboko na yo. Ya e. Papa, wako kilote na balite. Wera usulula pour na mwana. Kasa como ya pa manenga za. Yani kolboni boyeko. Non, tes mouvements du corps ça te doit comme nyoko la mwana pa ba biso ko ya te. Nous avons des ordres. Ya. Kosoma bino eza problème. Ma papa yi, ongo ki na mo souci. Non, en fait, le problème est ça. Yo kana bisa yo. Oui, histoire perroquet. Vous comprenez? Tenga za perroquet. En fait, tozo. Bon la perroquet na ndenge ni siko ninga sana mo donc alia kaneka mwana ngabilia donc mouvement du corps so monta mwana passe ole ya pamba est-ce que yo nengo zana yo kosomba ngelo te
C'est respecté. Yo ko se respecté. On va aussi même sur le collier. On a droit. Na se respecté, ya se respecté. Maman awa, ala ti ba cinglé. A se respecté. Maman oyo. Maman lek. Kosalaka hypocrisie. Mama oyo. Bayokelaka bango mawa te. Tika biso kuna. Mibali baza bayesinyana. Bamibali baza nzela bongolo. Ntango eyindaka bosalaka. En fait, non, ça roule dans mes responsabilités. Na mobali mwana biso te, toi la charge na ote. Soki poza na moyen te, okomi boma te. Soko lati sengi, c'est parce que ta musumbo ma chemise des zaki. C'est tout à fait normal. Na ose fort. Na yoki. Voilà. Soko za na ngote ko se poumoner to. Maman makilezo ça non. C'est pour nommer te. Il faut c'est pour nommer. Papa oko c'est pour nommer. Oko Arlina Benga. Naza pe la téléphone. Na soka ye na obie sa pe azuya ke. Ça donne des carani. Uzaka boy pwani. Pwani yoza kabo. Tasibeta. Pwani nini yoza la kabo ye. Betanga kasi. Karte mo baba siba yebi oso yoksa batu soni. Yoka mutoli na ranzala. Muto so ye na ranzala tamu sasa mina iloko. Azana. Pwani mtima mabe. Oko so yebi lo kwa mwana o. Na ndenge ni asa mwana ngate na. Omoni ala tisende. Yoko so mbele chemise. Dana ngo biso mo tola na studio. 15 ora po yo cha 15 ora ngapa cha 15 ora le mtu yange umela. Umela ti mwana mobala batu nzala. Ola le sana mwana na yo. Biso toli. Gloso ba pa. C'est bon yo zo ba madeso ango. Yo kana ndoki. Na bien. Oboti sande biloko na ndenga kindo. Bongo na muto eri ka peso loko te yo lelele nzala kwa. Olele nzala kwa. Et elle a sauté. C'est là, elle a sauté. Et ça, ça fait une semaine. Na ebisi très bien que ba gamme na ma foute comme na suka. Ma foute na est comme na suka. O ebisi nga opesa nga. Donc les années na vandi ka boya pour ma foute tete ma konanga. C'est ata yo moko. O tata na ngate. O ebi que ba gamme na uta musika Paris. Na tinela ngo na tzo mo na tinela Fabrice Mola achelinga l'agence na foute agence. Wona ngo sa bo bika na silika pa. Selon procédure. Bako singa jeme mbongo asichamaya. Non, c'est quand yo sona makasi. Non, c'est quand sona makasi ça fait une semaine. Nga na osengo mona nenga douceur, olingo pesa ngate. Yo na oganga. Na luka mbongo pona yo. Tona benga lemsa bengi Serge Shindu. Eric Serge Shindu kuna États-Unis pona yo. Mais il pona sango na bengi lemsu na maselanga Eric Kola na sango pona yo. Zela non. Omoni boso, mafuta nanga esila. Na ebiso ke na za problème mafuta so Fabrice Mola te. Viens dans Fabrice Mola na Paris. Na senga mbonga tinelanga mo Fabrice Mola na soma mafuta nanga no loba ozelanga na sisa. Oh, musano ni. Amo bali faut so nanga. Bandeli nzaka tina likolo. Osala ngo me o dans le roi. Une femme que j'aime. Numéro mingi et je dois faire tout pour toi. Ils ont des voix dans la vie. Est-ce que où me point oui, là je sais très bien. La vie faut câbler la moi. Il faut savoir donner à la femme. Et cette idéologie dans la je suis né pour aider la femme et surtout celle que j'aime. Mais oui, c'est ton devoir. Mais ça traîne, ça traîne. J'ai le devoir de te rendre belle. Apaise-toi, je le fais aujourd'hui, ce soir. D'accord? Aujourd'hui? Bien sûr que oui. Sûr. Sûr. Un bisou pour ton homme selon procédure. Son amoni mongo. Ni na pesi yo bisou. Na piate. Toke kasi. Ok, et puis t'es en français. Et nous avons 14 ans de perdre, on a toqué. C'est sûr. Moi c'est butu na libanda ozoluka. Grâce. Biso na époque na biso tozaki so na baji na bino na libanda camion moko ezako leka komo nango ezaki kinga boa. Soki eleki so lokota baboti bazokende kozwa biso na kasho. Nango moni biso tokoli bien. Époque na bino oyo baby bana bolingi bakisi bolingi vie apprécier bolingi likunya muninga soka sala ki téléphone bobimisi ba téléphone soki ya kombo nini ngape fona salisa koleka we yaye muninga tambola ki okuna na moni asombi mutuka yango vi na bino bana bozo kufa bo mwana butu epa na bino pongi ezalaka te
oyo aza kati na boîte ya boye oyo aza lokola mpe satan yebi bino azofongolela bino kaka biloko ezofongwama kaka boniko grâce oyelaka nga mpe eloko ate moi nano eloko te butu alukaka nini libanda mbata moko kozwale ozotangelanga kuma matolo wana batolo elonge na kotonga ndako komi ya koya kosenga kango bato na nzela bisengasenga ni mwana mwasi abongi na bisengasenga to kozwa zemi kabe ozosenga kabe na zemi ye mwana mwasi abongi na bisengasenga te okenda kosenga na ndoki apesi yo mpe mbongo lobi ememeli yo mabe na Matop, omoni conseil mosusu ezalaka bien à l'oreille mais mosusu ondie ezalaka bien à l'oreille na sone yo te nayi naloba makambo olingo oyebisa grâce oza or vie mwana mwasi il faut atambolaka ntango azotambola mibali baotala démarche akolokotela député akolokotela sénateur aye mpe na premier ministre mama wana ozopesa mwana conseil ya mabe mama top na ndenge ozali elamba soki okendaka feti ya nani ekomi na kobeba kaka na nzoto likolo akozanga manke te omoni kitoko moye moto afinga yo eza te mponi kitoko no yango epa grâce tika mwana déambile tika mwana sala kanga na pesa mwana nanga conseil o pesi conseil ya mabe onunelo no ozolokola mingando bashira de valeur mama bato azopesa mwana na conseilna kotambola tambola na butu nazoboya mwana tambola tambola na butu ye kuna alobi butu eza basali yango ye toyebisa mwana nini avandelaki na ndako papa ta yo moko donc grâce avandeli na ndako naboyi mwana bimabimaka na butu oyo ezoexplike tata na yo to mobali na yo papa explication yo moko butu nyonso bima na vi na yo yala nini papa nga oyebi kolingo loba te mpo bato bacomprendre ke napesa te te nga na fia likemba te butu na ngai efutanga oza fia likemba te oza fia chipsi heureusement tu as compris papa et papa moi je suis un truc de ouf et une fille de ouf grâce à studio oyo comment papa biso tunanga babengana nga te poni pavement na pava lupangu to maoteka naobongisa notya karo mimi bino lolinga nasa me garantie eza mimi leka mama kulanda mimi te ya mwana na yo ndenge olingi yo mpe kulanda mimi te mimi yo mo oyoka lobe atouble ufa oyoki kozanga ya pasi dunga omoni na koti na ndako sio na bimi ozate papa o ndako na biso ya bino fais attention papa yo bosa na adresse ya ndako no ndeni mutu kuta langwa masanga ma oyebake so na sote bwa otie ekilibre mabe ma oyeba yo nde yokanga grâce ya yo nde yokanga yo nde yoka oyo nga mama na yo nazoyebisa yo humiliation oyo nasi nalembi nabotaki mpe oyo nzambe alobi bota na boti zwa conscience nalobi zwa conscience vanda na ndako nazopekisa vi ya butu napekisi vi ya butu ale natindo su boulevard bisengasengasenga ti wapi nzambe okosunga nga te vraiment ta ya mingi te pesa tanga oyo ekozokoka ta na ngai vraiment sans sa vie eza te ovi nini o nzambe Madame Haute Noloba, ça fait partie du code moral de la vie. Moi, si, elle est très dangereuse. C'est la première personne à être menti et à mentir. Donc, diable est à cossier, il n'est pas cossier mobile. Pour blaguer, Yango Wabi, la femme a sa deuxième prédicateur dans le monde, donc à prêcher après le diable. Elle est très dangereuse. Son pessimité qui est au koufi. Tout. Il faut être vigilant. Psychologue américain a fait l'analyse dans la YouTube. C'est pas mal les gars. Il y a une autre chose qui est défaut. Défaut. On a sa balance, on va acheter ça $10 au moins. On l'homme mangera à la chair de Bible est biblique. L'homme mangera à la chair de son front. Place-moi dans le la femme mangera à la chair de moi. Bible lobby. Homme, aimez vos femmes. En retour, femmes, soyez soumises. Donc, il faut j'ai besoin de ceci, à Sali, soumission. Mais vous savez que ça appelle la Bible 1 Timothée, 1 Timothée verset 2. Et quand on soit Lévite, on a Timothée, non, on soit Lévite. Lévite, mais Babylone, il faut y aller. En fait, il y a un professeur psychologue américain. Alors,
Ça arrive des fois que l'homme triche, mais il continue toujours à aimer sa femme. C'est difficile que la femme triche et qu'elle continue toujours à aimer son homme. Donc, mon père a triché, il y a une polygamie, c'est logique, parce que mais polyandrie, on va tolérer en côté. Polyandrie, voilà, moi, c'est un bel polygamie, on va la passer bien. Oh, si la bise peut recommander. Mais recommander, il y a un babi, tout le monde est comme la vie, comment on a commis. Maman, on va faire comment? Et on va vous prendre un évangile selon Geshon. Pourquoi la tête? Mais on va arrêter de faire comme ça, ça paraissait. Mais bonjour. Non, ben oui, tu bonjour. Madame, ça va? Nazo Benet, nazo na mère la kwana. Libérer aussi sur ibit tribe qui n'a makambo. Ça na no téléphone no soko non, na mon appel makina, na mon appel. Kasi pesa nga tena rapidité non que salon ba bomisanga. Bon, d'accord. $100. Donc il va seulement retouche à ce moment kabé onanga pour les 19 au deux ba to ça sortir wana basanga tu vois. Non, on dit que les 19 va s'arrêter à Kabila Miko, c'est ça, bien. Oui, on a fait. C'est bien la vie. Merci, chérie. Et là, on a 6 mois à casse. C'est fini, hein. Au salaire, on a surprise à Bilamo et éviter. On a dit, on a Roelinga. Non, on a encore comme Nene Kokanga. On a évité, non. On a dit Kokinga, mon chéri. Je vais te couper ça, non. Au revoir. Des choses pour là. Massa. Attends, s'il te plaît. Madame, il y a une surprise. C'est pas sérieux. Au revoir, madame. Chili, l'andelon. L'andelon. Maman botanga tande pecho faut ça na millier faut kotanga na millier kota G pesa makabozo makamba va pesa biso ko aussi kande boloba kande na loba na biso ngasi nzi boloba petit mo kabila ba ba te bino mo mona ba wonde casque kitoko faut ka t-shirt bien ba ni lo moi bien là parmi bana ya lo ni lo la oh sanke finga ngakake mama so depuis na ebe banda kota libala avant nga bota arena bota na mute na eseka bota ya yo mwana aleka madama poto yala nga bisio ni fona zana fanta mama na esenga bi yo ngina benga ange ngai a boxer yo bonjour maman biso nde toza twaka na sima pamba soki yo tokete okotika boyo okutanga mutaka loko kima okosali soko yo okutanga ka mutakala yo kima nakobenda yo nakotisi yo kotawa eloko yo lukake mpana nga bébé mets-toi chérie Moutassana Boulonde, c'est la Bosan Vino. Vanda, dans mon coach, on peut se soutenir. Voilà, le cas sur mon niveau, il y a pas gâté. Non, à toquer, c'est pas maman. Et ça, problème à rotoka. Rotoke, à toquer, t'es ce qu'on s'en fout, ça, maman. T'es ce qui a coûté. On s'en fout, ça, maman. On s'est pris la main, la bataille, ça, là, on dit, non. Excusez-moi. Oh, you been there, you can't say. Maman, on s'en va boire. On a ça gratuit, on a eu peine. Moi, Nicole, mon coup de main, quand il est là. Comment ça va coup de main? Moi, c'est un peu qu'on a ni ma fout à la limite, ici dans ma fout, à place de ça, non. Gandou, c'est bien. Et dans la gamme, on a ça, on va service d'aller au Canada. Tu peux bien monter au Canada, tu peux nous ta provision quasi. Le Bamabé, Chakou Kolo, Omondile, maman, on va bien. On te la botte, kilo, la bande. Sinon, je sais pas plutôt.
toyebisanga sikoyo nasomba sako mibale ya loso nasombi sako mibale ya semoule nasombi tikotyanga manzaka nakosomba sako moko ya mbinzo mbisa kokauka obisili nango Maman, 40 000 fois c'est payé, maman. 40 000 fois. Est-ce que na bandi na sala na na $20 maman zo boya. Ngo bazonyonya yo. Nikola ba $20 nikola ba 40 000. Peut-être là oye beaucoup d'argent ngote maye yo maman. Maman yo. Mona okaka vraiment passe dans mon thème. Mais na regretaka mokolo ya liboso nga na yabaka na mona ko pa mobali. Na ebite bilamba na oyaka nango odefaka ngo to ezaka yo moko. Esaka merci. Oyaki ko impressionner nga na nini? Peut-être ko impressionner ki nga na français. Yo ko fa mobali no te bokende. Yo ko fa mobali no te bokende ba finga ke bo. Maman zoluba. Bomeli na mwana. Oyako kanga ki lopango kanga lopango. Siko kanga lopango wana. Stop. Maman parle, tu veux rester là-bas. Pourquoi qu'était? Yo. Maman parle, maman ngomita liboma. Maman parle. Maman ngazana ni fou. Maman to yelo $20. Merci de tout asimandela qui est maman faut essayer. Na dit que c'est sacrifié pour faire ça. Mais mon ton pesi a un gras. Bokoya kotika bloka ya ka. Maman na mimi sama kama lende malende. Ote kamwana. Olebi mwana na ndako yo. Yo ka sodiko. Na oteka ite. Atakasolia. Mama zo bongisa zo somba biloko nini bazolia. Omote kazo sise mwana. Onye ko na mwana batutie tabadana mwana. Mona ebona na bana. Yaya. Onyo tight. Oniko tamana ba. Yaya tokolo baba mama apesa utaka ine. Na Toko kiko sola na mama. Na tuni yo okoyebisa. Ngamda lobi répondre les gars. Oyebisa mama le komputa arindeni. Mama ebisanga te. Oyebisaka ange. Na singo merci na atosali kene na yo. Ange yebisaki yo kutaki ndenge. Okutaki ndenge nini? Zoma bayi no mama bokende. Yakatu. Ongaba fete na singa bana mama ota. Yaka mobali. Tem setu kende. Amo bali tan ba. Mama osala bien to kisanga des choses. Mama na lobby. Natika ndeni. Je peux rester comme mon tante na tayo. Kasi ozotinda mwana so mwana na zwizemi aso Arline nanga zwizemi yo kobota yo bota pe ayo bota pe ayo bando bovanda bobota kate olongola kaba zemi olongola kaba zemi yo za mama ni mwana ka moko boti kota ngana ndoko ozokanga opona zokanga ni zongsabo nasaki charisme po abakisa mususu ayelaki mama ngo ngai oyo bwaki na miso mwana nasalaki yango charisme wana sosi mbongo oyo atete na ndako oyo yayo osta so mibale mais garantie na aja na cha 50 yo cha 50 na cha 50 yo cha 50 pona makola yo cha 250 na cha $500 50 wana yo cha ki pona ba commission donner na zabo na ko donner za so zwa ocha 500 ya ilongo naza na ngala bongo note obwaki mbo yo bwaki mbo na bisa jof yo fingi mwana bato chaque jour yo ko mwana kazemi bon so mbongo la ndela kwani bon so kasi ablongo la bazemi yo mona ri dans la vierge ena no faza na jof yo yebi fini ya na baka ko ko sala ko na mwana bato ko on dirait yenda banda na tala tika mbongo kwa tala tala